Le Ketchou, la baronne a touché point faible na yo. La baronne, oui, Mami, Karine Mokonzi la baronne, a touché point faible na yo. Nazo tchela yo audio ozoka yo mogo. Kotuna ete tango oyoka audio yango. Po akoloba, aza mwasa zemi, basa zemi bayaka na ba problème. Mais nga d'après nga, soka touché point faible na yo, po selika. Tango o selika, o yate na feti. Naza sir kiti no si balongo liango. Bon, naza ko sir te, na yebe loko moko te. E loko na yebi, o na yoki na matoi nanga. Yo poko yoka, a touché point faible na yo. Pa yo zali, na kanisa, oboki deja ba kiti, ya village Panda. J'espère oboki kaka moko. Po turo na ndimite, batu ba osang sambongo, ba sombelo su ba kiti. Mais bon, yoka nanu, po yoka mutema pasi deja, na tia audio, po ndenge na zolo baboy. Ozolo banuka ka, eza maloba pamba pamba. Ozo mona mutema pasi te. Yango tika na tia audio, na yokiso mutema pasi. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Le Ketchou kamata ma. Non, non, pour faire ça, comment on dit, aux les plus beaux de l'internet, on dirait, hein? Non, non, pour faire ça, comment on dit, aux les plus beaux de l'internet, on dirait, hein? Non, non, pour faire ça, comment on dit, aux les plus beaux de l'internet, on dirait, hein? Ou bien, il faut contrôler sur YouTube bien. Na tala sur bien. On ne sait jamais. Un autre tala dans soi, on a ma mungala. Pour un mungala, ma mungala tikala na internet, azo kota kota azo tala. Il faut na solonner est-ce que ndenga na raisonner ndenga na moneliza bongo to. Batum su bazalia. Bon, oyoki yango no, le Ketchou. Boga, yo penzo kanisa noko le Ketchou. Olobakawa mututwa yoka yo. Na kati équipe nationale bango tu bandima bote na yo. Mutaleki na kitoko azate. Bazako lobango na équipe nationale. Na Juvenal Mabundi banda okoma so mwendu munene. Ndenge bakumisaka yo. Lelo oyo le Ketchou. Yo moko chaque jour, chaque mois, partout kendeke, au kumisaka beauté na yo. Olobaka yo zali le plus beau. Bon, tout le monde a rango père. Mais siko penza, mutu mususu te. Mama na yo propre, mami. Oyoki ninga lobi no? Oya loba o papa robo. Songi songi. Ozoka nga, ubezo mela nanu mai. Mela mai. Mela penza oya pio. Betata Castel moko Clairon. Pona yebe sa choc, hein? Batuni yo teke na maréchal. Na eka. Père ba petit. La baronne a l'obité le plus beau. Na mokilio, bien sûr, le plus beau. Pa ya Karine Mokonzi ezali. Eka. Malobi yango te. A comparer na mokilio na yo. Soka tsaki yango pe. Wana toyebi ke le plus beau eza eka.
Mais alobi Gofax nokwabana. Yo po nokwabana. Bon, na yebite so ba tion noko ou bien oncle. Oncle na français na lingala noko. Na babengo oncle na babengo noko kanisa yo moko eloko ni eleki kilo. Noko muteleki kilo. Mais bon, autozolobela ki noko te ki oncle te. Mami na yo Karine Mokonzi la baronne. Oya kobala yo poza invité. Oya zo bota mama na Henrietta. Henrietta azo botama. Henrietta kikuli. Mwana moko tanga zo botama mbala moko na poussette à Versace. Sikoyo mami na yo le kechu mwana. Kanisa bogaro ozalaka. Kobanana suki ya motuti na linzaka. Même sozo tambolo nyati mabelo mona mabele zotela. Sikoyo mama penza oya yo Karine Mokonzi. Amelaka pe te, aza pe na kwiti te. Alangwe pe na crevette te, ni na ngai. D'avance ngai yo alambaki, abwaki yango, soki pe keyiwa pa yebite. Azomona makambo clair. Ezaki na butu me azomona clair. Bon, toza na poto alaka clair. Kote kuna limbisanga. Yo tozomona molili, problème ezate. Yo bisiko zalaka yebani. Mais awe ezali likambo ya beauté na yo le ketchu. Mais non, ce n'est pas vrai, le ketchu. Ce n'est pas réel. Et ça, yo monango ndenge nini. Balobi Gofax. Bon, soki nga na yeko ya yo mami. Parce que Gofax. Bato tu balingaka koleka ngai. Yango na moi jalousie na yeko funda. Omoni, poko tuna, awa yeko funda kozwa nini. Mena kozwe sengo, pona yeko funda Gofax. Azena siksa kosaka na te kolekanga. Bogar pe kolekanga, wana na dute nango te. Mais si kwa leka yo, me le ketchu. Ata yo moko. En plus, bayebisa biso na nani na oya yo mami. Mami yango nani aza icône. Mama YouTube. Toza na mondi na mondi Mokonzi. Partout bachaka ba photo kaka ya ye, balobelaka ye na mabe na malamu na katikati. Bato bazo beta mabakwa kweyi, ba memie na ambulance. Batuni okweyi ndenge ne wana kotala telefone, information. Bitumbezo le kalobite Karine Mokonzi. Bamisu bazo bika. Siko ye kaka. Oyo bato alobaka. Na yoki même papa comité. Asengi na la baronne. Na lingaka na yokakita kombo na ngai ya papa comité lobama. Lobama. Po Karine Mokonzi soka lobika liloba moko. Esa netika atokaka na église molimo na yebiki. Mais awa santé na yebiki. Sikoyo. Ye kaka mami oya yo soka lobi liloba moko plaisir. Siko alobi pe liloba mais moko te. Alobi Gofax le plus beau. Aïe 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 le ketchu. Le ketchu. Nasenga 3 jours a day. Les misanga aux alikamba sekate. Le ketchu. Le plus beau Gofax. Yote. Atuni kutuma mungala. Po mamungala ko confirmer. Atuni soki volume eza bon. Mamungala kota umisa kite a confirmer Gofax. Le ketchu, le ketchu. Ozoka passe, hein? Oui, on a raison. Oka passe. Mais là, sous clair, mon sous, y a Castel.
betata 3 bouteilles. Ah, kaka la baronne, asuki wana te, alobi lisusu oyo aza na tembe to nini, andimi te aloba nani aza le plus beau. Sur 1 million ya ba chinois, 200 000 et quelques abonnés na Facebook, na ba oba kendeki musala, bango touti lelo na ba pesi réponse te. Pona nini, po malobe bimi na monoko mami na yo. Nzoka bango tout ba yeba les plus beaux nanga pe na yebi bongo. Eza yo le ketchu. Le ketchu mwana, les plus beaux na médias, na réseaux sociaux, na bana mibali nyonso. Mais mami na yo, Karine Mokonzi la baronne, Maman Henrietta, Madame Kikuli, ya lobi, à haute voix, à lobi en haute na volume en haute voix. Et puis, kuna la réalisation, papa mi a témoin régla ba son nyonso. Donc, ce qui est pareil, moi, baby, pour son côté ma bé, mon sous c'est rapidité. Père le bien on est bandeli. Naza si les agis préparés. Pas le bien on est bandeli là il vient direct. Koluka no kututo kende ce qui wa kende na direct ne bandeli ko kango kitoko. Donc ça qui pensa bien réglé. Papa mi a été moi lié à Mélie Castel, a bloqué papa Matondo. Si manango si quoi fondé l'aise, a yébé le go déranger zate. Alors bon la baronne, Malamoko, la baronne a koti, a yembina no kelike chanson a commission kolo, pe a juba zozo, a tikeli bango e sengeli bla tikela bango, pan, yandenga sima, pan, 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 ba zuyangope. C'est quoi même makamuna malembe? Enchaîné Mbalamoko. Aina likambo. Ya kitoko. Mena likamba kitoko ango. Les plus bons des ayote. A commissi Gofax. Ou ale kinga na succès musika. Na boga. Pe batu nyos balinga kaka ye. Nga ye rien. Yango na ye. Na yebisa yo. Na cadre jalousie. Na sa jaloux. Na Gofax. Na luka numéro papa Matonda populanga ye. Aïe aïe aïe. Ah ngaya. Olobini niko. Olobini ndeko. O mela susu hein. Baksa susu. Mela si Castel Clairon. Ba reza yo moko. Liziba. Eza yo. Ozana beauté. Biloko no nyonso eza beauté. Yo le ketcho eza beauté. Ticket avion yaka nangwa yana beauté. Visa ba pesa ka visa le plus beau ya ba visa koleka. O ba pesa ka ba ken piana. Ba chemise ola take po maka boko leka ba o na muta tekela kiyo. Ba voiture ne komaka bo. Kongo liziba na balabala wana. Même na lingua la mobimana. Eleki ya yo na beauté rien. Et ça beau na ndenga osakana te. Alors, yo moko sa beau makameso beau. Siko Gofax. Azaka en Afrique, yo yaka poto. Yo boyaka en Afrique, mais yo déplaçaka. Yo yebi tous les 2 continents. Yo yebi continent moso soute. A yebi ka continent moko Afrique. Avant de rappeler na bandipu. Tala yo moko. Atala seki. Eloko sexy nga bandipu. Place wana, na tiko za la jaloux na ye. Ouf, na zui pe. Nzoka zakani na bandipu. Ata balingi ndengi nyonso kolekanga. Ata sa le plus beau kolekanga. Mais avant na bandipu. Wane kisinga motema. Ah. Bon, na longoli jalousie na zaki na ngona ye, na tie na frigo. Mais yo, kotika mamite. Kotika ete. Sina ebisio. Luka oyo kosala. Mais ko benge yuda te. Po yo ko benge yuda te. Ye yuda deja ko benge te. Wane sili pona yo. Loka eloko mosusu. Bon, yo mo webi ka ndenge osala na téléphone bobebana. Bobebana ka. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandinyon so ya Elengiakomba. Congolaise TV.
Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fan sur Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a boss de ceux JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Baxter Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Eh, Nzamelangai. Ba boss bazali, ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakombat TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengi ya Combat. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fan sur Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a boss de ceux JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Baxter Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Eh, Nzamelangai. Ba boss bazali, ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fan sur Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a boss de ceux JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Baxter Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Eh, Nzamelangai. Ba boss bazali, ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.